maman aye tous en une église à baie naie à zapper maladie à zobé la zone la bakisi vraiment zo capé bien té na molimo déjà n'est pas zawa nzoto naie zakaka nzoto donc déjà bah bouma qui est déjà c'est quoi yo na musuna ukufa mukoloni bah pesa kojo abisa baba na bomé lobby na bomi pe lobby meke bache onde mais na musuni bazali babi babela babeli siepe babeli abeli malaja babi abela malaja bien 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 malaja bien abela malaja ni bien et bien pour na kufa donc ceux qui te comprennent bien maman ou abutaye déjà ba senga ke mbeka déjà bouma ki maman na ye balia ki déjà sko na musuni boye maman na kufite sko na musumba bi po akufa bien il faut ba créer maladie moko bwe na nzoto na ye ya kosoko sopi ya pema nde tolo ba bwe maman na ye baza na église na ngawa aza déjà malade oh yo kenda koloka bamboka ndet ni ba bisika ni plutôt kenda koloka na kisense koloka mi na kisense Sko boloka kandengi ni botambola mitakala bien bilamba. Na bilamba. Bilamba ya couleur ni. Rouge. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Pona ni adaina posa kataka litoi na. Na ebijete ya lobia ka kataka litoi na ngai. Tanga tito na chana jana la fina mirani. Na jia na nina na. Avina mela na media ngupi na mela ya isidi na kada tan te tikal na kat na kop na tan na mela na zik lito ya na tafunya ngo na tafunya ngo babi to kende ka la ya biso na bango batika na abi bango moko batika pe bango moko to batika bango moko bakomo vute pe bango bakomo sabe katase bango moko Tabasali, batiti pe babali kolia. Bakati lito ya mwana mabwa ya mwa Christophe. Tabakati batiti lito ya bia. Tabatiti lito ya bia. Bolola atafuni litoyana meliango na meliango balali na bango poing balali isu stan isuki wana balali balamulobi balamuki bal wana ba balali na monda mulili be na monda abu na monda mulili na balali na monda mulili bal balamuki bazui Babo et Babo, Papaïsi, Moto, Batte Biloko, la Kat, Batte Milo, la Mabok, Tabate, et Béli, Bakitisi, Babani Kodia, Baka, ta suite, toi, la Kat. Donc, Bazoulia, ma toi, Yabat. Donc, Yopo, Yapi, ma toi, Yabat. Papa m'a baillé kuta bango. Papa m'a mouye na ye kuta bango. Papa m'a zagin nani. Aza esprit, aza ndoki, aza mutanzambi. Mutanzambi. Aye pona a wake la ba moutu. Tan bato ana ba yimba vute. Papa na le bijez. Boza iloko kukangati. So boza iloko kukanga. Parce que vous avez le droit de faire des choses qui sont très importantes. Moi, je suis un peu plus fort. Je suis un peu plus fort. Maman, je suis un peu plus fort. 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 Tama bime gai ba bi suna ken to ken da kuna ta to ke kun to sai su ba katasion sai ben katasion donc na ko ba bato yo ba ninga no bandu ki ba ta ke kuna ba bomagi bango na misho ba ken no sala isi mbite ba bumi bango to ba bumi bango ndenga molimo be na musuni ba kufi me milimo na bango e bandi so ko bimela yo po bo ken de susu ba mission musu bo sala ben katasion musu se za bon
soko batuni so tangi bakombo baza ba kamaradi ube baza famille bien baza banani uye bana bondeni kana mondo bie ba bavanda kati mona yo ba to bavanda na tanga na biso na ba bimi kuna bakoni bakomi na mbanda ka do bakomo vanda kati moko biso to za miso na kianza baza ya mbanda ka do baza ba venim différent mais beaucoup dans le monde wana OK bon na ngisu suna tuna siko tango ukenda ki na mboka wana tango ozuna no kindo ki na mboka wana sacrifice nini oyo sala oyo pesa pour peso moi pouvoir moi makam avant ça sacrifice et pesa pouvoir na boma batu na boma batu so batu mutuni no yo boma kuna o boma na musuni bo o pe ba peso moi pouvoir oh maman, la maman c'est la ma souza. Au bout maga nani? Ma c'est la ma souza. La ma souza. Ah bon tiens. Au bout maga y. Au bout maga indien. Na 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 bendi musuné na liangwa apoufi. Voilà maman c'est maman souza. Mais maman souza na raza vivant. Sko oboma ka ndeni oboma ina moli donc ndenge za boye mama wa buti yo aza deja akufa deja akufi deja sko boye na musuni boye azo bela c'est que deja oboma ki deja na moli bien aimé comprendre que non mama na e toza na eglise ba e na e aza pe maladi azo bela azo mena bakisi vraiment azo kapé bien té na moli mo deja ndenga za awa nzoto na eza kaka nzoto donc déjà ba buma ki déjà sikoyo na musuna okufa mu koloni ba pesa ko ju abiza baba na bomé lobi na bomi pe lobi meke bache onde mais na musuni bazali babela Abela malade ni? Ya bien pour na kufa. Donc ce qui te comprend bien, mama wa ya botaye, déjà ba senga ke mbeka. Déjà boma ki mama na ye, ba lia ki déjà. Soko na musuni boye, mama na kufite. Soko na musumba bi pour akufa bien. Il faut ba créer malade moko bwe na nzoto na ye ya kosoko supi ya pema. Nde tolo ba bwe mama na ye. Baza en église nangawa aza déjà malade ba équipe na bonde la pone dans amolimo déjà balié sko ah et comme intervention nzambe non nzambe assez puissant mama na yi do yomo na muso moni bo balié déjà kala tambula ba kufa déjà yango de sa bana nzambe tuzana moi oyo et singeto bonde la to bengana esprit de la mort mama Cécile wana bomaki aujourd'hui déjà pouvoir peut-être ko pouvoir sko ba pesa au téléphone ba pesa na code sko téléphone na pona musa na ngozani Et ça, nous avons bien ça la satine na fumule la ni batuba parte ba kota na mituka ba makasi na fumule la batuparte ba kota na ba kota na mituka la kati au fond la porte ya au fond la bando ki porte ba kota na kata mondo wana kuna usala msaka ya satine le sili oza chef ute oza na gradité ok sko kuna pe mituka za la Neti mitu keza kandeti ya ndengeni ya mwako ya ushi mwako ya pibi mwako ya nuwa mwako mitu keze bele na kolo boso kuna yuzana mtu kuzana ndako zana ni ndako kuzana ndako ndako na yu ok siko yu metri na bino kombo ni nani waza metri na bino kuna ya monda butu kombo ni nani wameni wato na hibisa yu wana na lobi tanga kai kombo na antu to benga soto fako soto inge fako a beta biso to benga e metre so fako ingelo bani
enge yo bakumba mboka na ye do maître wana komone fako do alingato bo binge fako il faut bien ay maître azandenge ni apparence na zandenge amwindu mwindu akuma mir anje te na tol akuma tol akuma mir akuma penzete akuma ngunde ni awa na mukili abikuna kuna siko yo fako wana inde mta pesa abino ba misyo siko ba place nini o yo kenda kapeko loka ba komini nini bisika nini yo kenda kolo ba reno na kenda komoto kenda na koloka bisika tel tala makambuto mwona kibu ibeta mwa lisolo balobi to kenda to beta lisolo kuna to beti to to beti te si nabini bamboka nini yo kenda deja koloka nena bamboka ibe bamboka ibele bakenda kenda na kuna oyo kenda koloka bamboka neti nini babisika nini plutôt kenda koloka na kisensu koloka mingi na kisensu siko boloka kandenge nini botambola mitakala bi na bilamba na bilamba bilamba ya couleur ni rouge siko tango bokenda kakuna boloka no ndeni bomona abatu na bandaku bie bokota siko bandaku bata bandaka batu bakanga kasumi bokota ndeni bomona abatu ndeni to mona batu te bon bala la biso to limwana to kotina ndako to lali to vandi ba ekuta biso kuna ba to ba kuti biso ba bijes nga ba lobana bata manasi na bata ni ba bijes ton ba bijes to limo mama ko okenda na bandaka bato kuti bato balali binu bovandi kuna bandi misala na binu Donc, on a eu le cas de la communion, sur la communion, sur le moment où on a eu le cas. Maman Cécile, déjà, Koufi, maman, tu as eu le cas de la maman, mais Koufi, tu as eu malade. Donc, on a dit que maman a eu le cas de la maman. A eu le cas. Tu as déjà eu le cas de maman? Non, tu as eu le cas. Tu sais, tu as eu le maman? Tu sais, Azanan? Coco. Il n'a pas besoin de moi. Il m'a souligné déjà. Bien aimé, pour moi, maman a eu. Nous avons une salle de délivrance pour filmer. Donc, maman a déjà balia qui est déjà naboutou. Déjà balia qui est déjà naboutou. Balia qui est déjà naboutou. Déjà balia qui est. Naboutou déjà balia qui est. Mais nabomo iboye azo bela. Donc, tu ressembles la pona pour moi, maman a eu. Ok, c'est quoi? Il y a une autre question. Est-ce que dans le monde, on a au moins un peu de pasteur? Te. Déjà, mon abba pasteur te. Au Canada, na monde, on a deux mon abba pasteur mon. Bon, bah pasteur, toi, bah pasteur, monsieur, bah dans la bakisi, na monde, on a beau terme, bah pasteur mon, au beau ébique, bah dans la bakisi, bon. Na monde, nganga. Nganga nan. Nganga, on a pu s'habiller, on va pouvoir, na. Lui, on mon a rien, nan. Après, ça, on va pouvoir. Aza na mukili a wabi aza kuna na mukili siko yon koto vanda kaba piège nini oche deja biloko nini oche teche bisiko vanda na balobana cha mabanga babeta na mabaku ta babeta mabaku bakuchi ocha cha mabanga neza po babeta mabaku ocha ngo koto ni na porti porti wana porti yon afungi la vatu mtuka Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui Il est venu à la maison. Il est venu à Bon, c'est pour vous. Je suis pour maman. Je déjà pour vous. Yo suis pour maman. Tout ça déjà lié maman. Donc, tout ça, on a déjà monté. Après, c'est qu'il y a un quartier na Bango. Dans cette wana, bisala kindoke sala makuna. Nani ataka misala kindoke kuna. Oui, c'est qu'il y a un mutumuka yaka. On a déjà misala kindoke. Tant on a sa roule pour nous. Et ma chakani
Pourquoi donc c'est que bazan la kanda ni maman mimi binu a. Et on va y ba mende te le loi tambolaté. Ce qu'on a nzela tant au bozo ya balanda ibino. Pourquoi balandi binu? Ça tombe tant tant que na mutuka. Na baluka na baluka na boy na baluka boy. Na moni bangu na moni bangu. Na vite maman et ta bangu wana. Ça va, merci. Bien aimé, tu es au sein de la maman à Azobela. Bah, il y a déjà balia qui est balia déjà. Balia qui est déjà Cécile. Hein? Cécile, il y a Bakunda. Bah, à Koufa Bena Moussouni Bakenda déjà. Cécile, déjà Koufa na Moussouni Bouye. Ce que pour Natacha, ce que tu as attaqué, ce que maman a eu à Bota Mouana, Mouana, wana avant d'Akate. Je suis un peu plus de temps. Bana mwana moko azovanda te bangonde basali makamunyo swana. Ok, sikoyo nanyo swana koyebisa batu nini baolanda. Ok, ese obongo anapenda mutema solo. Imi koteka kendo olanda Jésus Christ. Ok, merci. To silisi awa bien aimé tozo lekisa sikoyo deliverance.